Shalom et nabalandi nyoso ba mesana kolanda biso na www.tv1.com bisika nyoso bozali ya bino mitano yango wana kati na poko na lelo na émission kitoko bo mesana kolanda ngo à tout moment na invité na biso na kombo ya Mama Blandine azongi lisusu pour la troisième fois na tina ya kotalisa bana na Nzambe sur l'apocalypse. Bozala vraiment branché et pas na maloba na Nzambe liboso na Nzambe bokozala jamais déçu. Et indi na kata rodina bien mayombo ça na kamna ne salamate pendant qu'il le bana même tout Kabila les pères doivent pouvoir à salama kamna dit. Kata makaya. Quoi? Quoi? Kata makaya. Kata to so ba les choses pas longi. O ba la moi c'est o ba je ne pas poni longi. Maloma ko moni de mo dongi. Buka elo te kana fi sumilité diri. Kata makaya. Quoi? Kata masa. Kata mena eneke. Même tout est eneke azokano. Amevisi biso makambo na tamboko dongi. Melalia sanja yokaka. Traitement pas na ye. Na ba docteur spécial. Nzamba pambola lisusu kozonga lisusu na troisième fois na kati ya plateau na biso ya Pédiciel. Merci. Nzamba za monene bana Nzambe balobi na poko elo bokozala jamais déçu. Mama Blandine malobeza yo obandai kotalisa bana Nzambe na tina ya boye ya Yesu Masia na tina ya ba révélation o Nzambe apesaka yo tango nyonso parce que balobi yo ndozalaka na barema. Pesana moi barema yango Mama Blandine na pesi yo maloba. Merci, d'abord, je dis bonjour ou bonsoir à tous les téléspectateurs qui nous suivent partout ici à Bazouami. Today I'm here to continue on the messages that I had gotten from God. Toujours dans le livre il y a Apocalypse 21 verset 3 à 8. We are still on the book of Revelation 21, 3 to 8. Ezaki na ebandeli ya décembre nazalaki na kati na église na biso disons. It was at the beginning of December. Ezaki na moment ya modération tozalaki na kati ya prière intersection. It was in the intersection prayers that this message came to me. Alors na kati ya prière tant tozalaki ko prier mbala moko na pembeni na droite na ngai na bandai koyoka mongongo ya Nzambe. When we were praying on my left, I start hearing the voice of God. Alobi na nga alobi tala na mopanzi na yo. He said to me, look at your left. Tango na tali na mopanzi na ngai na ekomona porte moko ya munene porte ya ezalaki kilo ezalaki ya vert olive ezalaki lokola na l'huile ezalaki kotanga mbala moko ya munene ya kilo ezalaki ya bibende. Mais ya munene ezaki kilo ezaki vert penza olive makasi on dirait huile ezalaki kotanga ezaki forme ba porte ezalaka ifungwa maka yango moko po ekangamaka. On my left, when I looked, I saw a door that was green and sparkling, and it looked like it was very heavy. Ezalaki kotanga l'huile ezalaki kotanga ezalaki na couleur à vert olive mais on dirait huile bandaki kotanga na kati ya porte. It looked like green and as if there was oil falling from it. Yeah. Alors tant na monaki porte wana na ekomona na liboso ya porte wana na monaki batu batelemi na liboso ya porte wana. And when I saw this door, I saw there were people standing in front of the door. Ezalaki dans le vide tant na zomona porte yango na bato ezalaki na pembeni na wana zomona ba image wana. Alors na se ya bato wana na ekomona ba démon baza ko benda bango na bilamba on dirait bazo déranger bango. When I look at this door, I saw that it was like on air, and under the door there were some demons trying to pull the people that were standing there. Et place ba démon na bazalaki ezalaki noir parce que bango bazalaki neti na mwa likolo boye tant na zomona ba démon dieu bazalaki na se on dirait na libulu alors place bazalaki ezalaki noir makasi on dirait milinga ebandaki kobima place. It was as if they were under the earth. It was dark and smoky.
Alors, mbala moko na bandi ko ka susu mungongo ya nzambe. And then all of a sudden I heard the voice of God. Alobi batu wana moni batelemi ezali batelemi na ekuke na ngai po ba ya epa na ngai. He said to me, the people that you see now, they're standing there because they want to come to me. Makambo wana ozomona alobi eza makambo wana ezoleka sikoyo awa na mokili. And what you're seeing now, it's what's happening on earth right now. Alobi wana ezali bato yo bapusani pembeni na ngai ndenge bazali attaqué par na bademon. And those people are those who are willing to come near me because they are attacked by the demons. Alors nalingi oyebisa mokili boye. And I want you to tell the earth and people like this. Balongwa te batelema kaka bo wana. They should not leave. They should always stay there. Liboso ya kokoma epai na nga ezalaka miselulu alobeli. Before to come to me, it's difficult. Après mbala moko na ekomona image yango disparaît. And all of a sudden, the image was gone. Et prière et continue. And then the prayers kept on. Wana ezalaki message nazwaki na ebandeli ya décembre. And that's the message that I got at the beginning of December. Après tozalaki na prière lisusu ya intersection mais ezalaki na kati ya église na biso te. And then we were also in prayers, in the intercession prayers, but it was not in my church. Ezalaki ba prière moko un peu spécial ndenge tozalaki ko préparer ba prière ya décembre. It was in the preparation of the prayers for December. Alors tobandaki ko prier na intersection tozo prier. And we were in prayers. Tant tobandaki ko prier mbala moko tokomaki na sujet ya ko prier pour na bato mususu. And the subject was to pray for other people. Tant tobandi ko prier mbala moko namonaki bazolakisa su mokili mais ezalaki toujours sombre. And all of a sudden I saw the earth, but it was in darkness. Nabandi ko sentir présence ya Nzambe makasi. I could feel the presence of God. Mais nazako ko oneti na likolo. It was as if it was on air. Alors tant tozo prier, c'est comme si nazaki neti na envie na tala likolo mais nazaki pe kokoka kofungola misu te. I wanted to look up, but I couldn't. Nazako sentir présence makasi, vraiment c'est difficile d'expliquer bino. And I really could feel the presence of God. It was very overwhelming. Alors namoni siko se ya makolo. Nazomona se ya makolo ya. And I could see like I could see there was feet over me. Dans le vide. On earth. Ezotambola namoni makolo amutu ezotambola ta on atali bien na likolo namoni bilamba ya sainteté alati bilamba ya pembe namoni présence ya Jésus Christ lisusu. And when I look up I could see like there was the presence of Jesus Christ. Tellement mokili ezalaki sombre bilamba nalataki ya pembe makasi epesaki mwa lumière tout autour place azalaki. Since when I was looking, the earth were in darkness, but those clothing that he was wearing gave the light. Namoni tango atelemi bongo azotambola na le vide namoni atelemi atie likolo bweneti mutazana position kotambola afungoli liboko na yebo. And all of a sudden I could see that he put his hand like this. Tango afungoli liboko na bandi koyoka siko boye mungu. And when he put his hand, and all of a sudden I could hear the voice. Alobi ata makambo nyonso esi ba clôturer ba kangi liboko na ye za lisusu polele. He said, even if everything is closed and even if everything is on its end, his hand is still there. Alobi mutu atala te lolenge azali to ndenge ni don maboko na se mute don batu ba pesa ye mitema na bango. He said he's not looking on how people are. People only need to give him their heart. And when he said that, and all of a sudden I could see people on earth. And I could see, for example, one woman. Tango na oki mungongo wa Jesus so mutu apesa liboko atie liboko na yebo e po apesa liboko mais azo kipete azo kende on dirait mutu tie liboko boye mais ozo kipete ozo tambola na yo. And when Jesus gave his hand, this woman that I could see was not paying attention. Alors na mona ki liboko a Jésus Christ atie boye mwasi ana azo kende pardon j'ai oublié. Quand Jésus-Christ a tiré liboko na yeboye, moi ça na tiré liboko mais azo kende. Donc azo kipete kota la base joie. Donc a tiré liboko bo azo kende na azo tirer attention te bien.
And this woman, sometimes she when she saw the hand, she was giving her hand, but she was not paying attention at all. Yeah, that is one is like message ya mibali. Après tozaki nanda kuungama bana. And then I was at home with my kids. Ezaki vers 19h. It was in the evening. Alors tozaki position pour tout ça la prière. And we were about to pray. Ezaki bisu sujet ka rapport na prière na kati ya ndako. It was prayers for us in the family. Alors tant tolingi to prier na bandai ko sentir on dirait maman moko I could feel some sadness when we were about to pray. Alors na kipa kité to kangi misu tolingi to banda prier. Tant to kangi misu tolingi to banda ko prier mbala moko bazo la kisanga lisusu monde entier ezalaki noir tout noir. And all of a sudden when we were about to pray, I could again see the earth in darkness. Zamba ege du ciel azaya makambo minene. Nous a décidé. 24 Oh, ya solo. Vraiment. Sans repos. Oh. Obosani. Bilili en direct. Oh. Bina keli kono na Likolo bene to yebelia. Ate wana tokanga ye. Ate escalier ata sincère akoma te. Mariage. Olingi anniversaire. Au retrait de deuil. Au anniversaire à mwana. Nyoso. Oh na ba consacrer kinga. Olingi moi image no wana tika na ma souvenir na aigle du ciel. Nyoso ezali. Balobina aigle du ciel, image en direct. 24h/24. Jamais ko sala desi. Landa biso toke. Bientôt radio live na kati ya aigle du ciel. Wana makambo nyonso a live. Oh, radio aigle du ciel. Kitoko. Bozela karate. Landa biso kat na émission. Ko sala jamais desi. Aigle du ciel. Yesu ana ngambu na biso. Na ngambu aigle du ciel. Jamais ko sala desi. Jamais. Muta cha bakali te. So che bakali. Osabita be ali boso na yo. Oko sielu muka. Oko kueya. Tango obuka na chevi. Ata ba che plâtre. Likolo ebongate. Bitabe yo moko lié. Mobwaki poso mabe. Tango ngo chira aigle du ciel kali. Osabita be wana. Oselu muka nango. Mama message to. Na moni noir wana après na moni maille dans le vide. Ezo kende neti ba tapi dans le vide ezala ki ebele ba place ebele partout. And when I saw the earth in darkness on heaven, I could see that it was as if there were water as a carpet and flying everywhere. Tango ezaki ko kende on dirait ezo pumbwa. Mais comme ba escalier moko ezo kita. Bazo kitisa ba escalier ezaka ya singana to mona na ba hélicoptère ba kitisaka. And all of a sudden I could see that there were stairs coming down. Tango bazo kitisa ba escalier ngo batu bazalaki ko mata. Tango batu bazo mata, soki batu bazo mata ba escalier pe yango pe ezo mata. And when the stairs were coming down, people were taking the stairs, and the stairs were going up. And when it was going up, people were going up with the stairs. Tango na mona kiango na ye komona ndakisa, na mona ki ndeko moko ya mobali na yebi azo mata na ye donc na mona ki bien siko parce que na mona ki ndeko ango tango azo mata ndesika na mona ki na ba escalier ezo mata. And among those people, I could see one person that I know also taking the stairs that were going upward. Alors batu mususu ifalaki ba mata moye ba mata ezalaki te bazaki kotala neti kokamwa. And some people were just being amazed and looking up. They couldn't take the stairs. Yango sikoto na mona ki bongo esalaki ngai mwa somo na fungoli miso atuka na kata ki prière. And all of a sudden, I was amazed, and I stopped the prayers. Après, ba message na nyoso tango na zwaki yango bandaki ko matanga, tango na se préparer pona ya ko lobela bana na Nzambe, tango na prier, na bandi ko prier na kati ya prière, Nzambe aye ko pesa ngai verset ya Apocalypse 21 verset 3 tina 8. Alobi na tango na ko pesa ba message wana na pesa verset yango pe. And after prayers, when I was preparing to come and
tell you, people of God, about these messages, God gave me for you the book of Revelation book of Revelation 21 from 3 to 8. Yango ano moni nazalaki ko beta sete mingi pona verset yango donc Nzambe apesaki yango comme message aussi. We'll insist on people of God for you to read this book of Revelation. Voilà, message na nyonso ezalaki na décembre. All these messages were in December. Vraiment bana Nzambe baza kolanda biso tango noso na plateau ya Aigle du Ciel bolandi message ya Mama Blandine o Nzambe apesaki ye banda na mois de décembre na mokanda ya Apocalypse pona kaka kotalisa bana Nzambe boye ya Yesu Masia. Ba message vraiment ezali vraiment et très choquant parce que beaucoup kako préparer et comment Nzambe matami na eza na nzela beaucoup zala pas desi na message oyo. Mama Blandine. Sister Blandine, when God were giving you those messages in December, Ba message yango ebandaki toujours oui ndenge olobi ke ebandaki toujours koya ko continuer oyo koloba esika moko keno omonaki porte moko ya munene ebandaki kotanga mafuta ezalaki mafuta nini oyo monaki ebandaki kotanga na porte wana. and in the messages that you got, there were several messages, and you told us about one in particular where you could see a door where the oil was falling down. How can you describe the oil that you were seeing falling down from this door? Porte wana ta on amonaki yango soko ozotala bo ozomonaki ezalaki porte moko ya métal ya libende. When it comes to the door, when you look at it, you could see it was in metal. It was a metal door. Ozomona bien que eza couleur nango eza vert olive. Siko vert olive yango ezaki lokwa olive ya pure. Ezotanga mafuta. Donc ndenge appareil eza par exemple ozomona mafuta ezotanga. Ezokwea pe na c'était donc on dirait ezoko circuler wana ndenge tomonaka mai ezo circuler. Mais ezalaki mai te ezalaki mafuta na ya huile. On the door, I could see that it was olive green, and I could see that it was oil falling down as if it was water, but it was not water. It was circulating oil. It was very pure. Porte wana oyo bandaki kotanga huile oyo monaki olobi kezalaki ya kokangama ya kofungwama bato bazalaki kuna na kati parce que olobi y avait des diables ceci cela bato bazalaki kuna na kati bazalaki bato ebele oyo monaki et puis bazalaki ndenge nini couleur nini bato ngo bazalaki. In front of this door, you said you could see people. Can you describe for us what kind of people could you see, except from the devils that you were seeing beside them? Bazalaki bato normal neti biso boto bazalaki ni o bana seke ndenge bazalaka to normal ka balati pe bilamba lokola biso mais kana ko expliquer o malamu na ba baza kolanda o malamu. Please try to explain to us what kind of people those people were looking like. Na kotala boy tangu na monaki yango na liboso ya porte na kati te po porte wana ezomona la kiza modèle ya porte ezalaka ba porte esalaka boy. Alors tangu yango ezalaki ezala ya kokanga mais na liboso na ona moni batu normal ba telemi bazozela efungwa mapo bakota. Alors tant bon ba telemaki ezaki dans le vide na moi c'est na bango nde na mona kisiko ba démon ya costaud bazo benda ba on a mikila na mona ki ba démon et puis place ba démon bazalaki ezaki lokwa moi libulu na semilinga ebandaki ko bimezaki vraiment tout noir bazo ko benda bango bilamba donc bazo ko ambete bango ko ningisa bango ba biloko moko abo. When I could see those people, they were normal people as everyone. But the door was closed and those people were standing in front of the door waiting for it to open so that they could go in. But the door was as if it was on air. And under the door, there were some demons, big demons, that were trying to pull those people down with them.
bato wana oyo bazalaki attaquer na diable bazali bato bapusana bazali bandeki kopusana epai ya ye moko nzambe to bango mpe bazali batelemaki na bango ke bongo badiable bakomobenda bango. nakososola boye na ndenge nayokaki message nzambe azolobela nga lobi bato wana ezali bato oyo bapusani epai na ye et alors baza dérangé par monguna aza kobenda bango aye kolobela nga lobi na nzela na ye soki olingi okoma epai na ye avant okoma epai na ye moselulu ezalaka donc nakososola ezali soki opusani oza pembeni ya opusani epai ya nzambe diable akokombattre yo lisusu makasi ndenge ngai nasosolaki. When it comes to this message, for us to understand, it's as if people were coming near God, people were seeking God. But when you seek God, as the message was telling me, when you seek God, it's gonna be difficult and there will always be obstacles. naye kozonga lisusu mwa nsima na deuxième partie na pardon olobi ke omoni Jésus aza kotambola dans les vides na kotambola dans les vides mwana mwasi moko bandeki koleka simbisaka mais Jésus azo atie loboko po abenda ye mais ya bandeki komona Jésus te destination ya mwana mwasi wana autaki wapi pe abandeki kokende wapi mwasi wana ntango namonaki ye mpo namonaki ye na foule place bato nyonso baza na mokili e ntango namonaki ye naye komona nzambe asala ye nga grâce namoni ye na pembeni c'est comme si bazumelaki ngai nde esika nayaki omona amemi sac na ndenge bazopesa liboko amonaki bazopesa liboko me ye azopesa azokipe te azokende na ye namonaki fin na ye te. When I saw this woman, I could see that she was among all the people that were there. But it was as if it was a zoom. I could see her near me, and I could see that the hand that Jesus was giving, she was not paying attention and keep walking. boza kolanda biso toujours na 3W koma mama Blandine aza ko expliquer ba message oyo nzambe atalisaka ye à tout moment toza kokoba kaka se kokoba babi na kati ya aigle du ciel bokozala jamais desi. Mama Blandine olobi susu ya misatu ke nzambe atalisaki parce que ozalaki na prière mbala moko okoti kati na mozindo nzambe bandi komonisa yo est-ce que ba message wana oyo mona kameka na koyesa na mwa bana nzambe parce que olobi ke mwa mulili moko mona ka mulili moko mona ka soki ndenge ni talisa na bana nzambe na tina ya 3e o bande ko sambela na bana kati na ndako. Please, Sister Blandine, try to explain deeper to us, because sometimes you say you see light and darkness. We would like to know a little more when you were praying with your kids at home. How was it? What could you exactly see? Jour wana na pokwa tant tuza ko prier d'abord avant na mona yango parce que ça va message be so na ngina zona santaka on dirait likambo déjà likambo wana on a remont on a sentir tristesse. That day when I was about to see this message, I could feel I was sad. And sometimes when I'm about to receive a message, at the beginning I can already feel something. Alors tant to kangi kaka miso wumela te do le na zo kanga na miso mbala mona mona ki mulili na mokili mobile. And when we start praying, and immediately when I closed my eyes, I could see darkness in everywhere on earth. Après na bandi ko mona ba mai wana dans le vide na ba escalier wana ezaki ko zwa bato. And then after I could see the water flying and the stairs coming down and so on. Na molili oyo monaki wana ba escalier batu bazo matsa ba escalier batu babande ko mata na escalier to ezaka ka mutu azo benda escalier. When it was darkness and you could see, for example, those stairs, were there people taking the stairs or the stairs were going upward empty? Tant na mona ba mai wana dans les vides na bandaya tant na moni on na bandaya déjà ko kamanga moko après na yaki ko mona ke ba escalier nde na lobaki ke nzamba sala ki nga grâce na moni ndeko moko azo mata nde na yaki mona ke ba escalier ça tant azo mata nde to mona ka escalier kiti le kwa na hélicoptère batu bazo mata escalier la monsieur tikala mais tant muto azo mata nga na mona ki escalier pezo mata après ba escalier sala ki isu mais escalier mata ki na moto mutu azo mata tant mutu amati do bazo matisa na escalier. And when I saw these stairs
down, I saw that there were people taking the stairs, and I could see one of the person that I know taking these stairs, and the stairs were going with the person upward. Cela veut dire tant escalier ezaki komata, cela veut dire esili escalier eza soute o mutu akoki komata. Donc bazaki kolakisanga fin ke bazo mutu azomata escalier pe ezomata. I could see that the stairs were going upward with the person going upward. Vraiment tokomi na biso na suka bana nzambe bolandaki Mama Blandine pour na moi conclusion. Mama Blandine tango zwaka ba message wana sentiment nini yozalaka nango ya koyamba ba message wana oyo nkolo atalisaka yo na pesi yo maloba. Sister Blandine, when you receive those messages, how do you feel when you can see all of those things? What's your inner feeling? Ba message tant nazwaka tellement que ba message nyonso ezaka ndenge moko te ezaka mpe na ba sensation différent. All the messages that I receive, since it's not all the same, I also feel different from each one of them. Vraiment bana na nzambe bokolanda ye lisusu sima koma asantaka tango azwaka ba message ba rema oyo utaka epa ya nzambe akopesa bino yango akolakisa bino lolenge nini asantaka e forme nini tango ayambaka ba message wana azalaka nango bokozala jamais déçu na kati ya Aigle du Ciel. Que Dieu vous bénisse.